vraiment Dieu bénisse tous nos fidèles téléspectateurs qui nous suivent vraiment partout à travers le monde. Comme je dis toujours, on est ensemble dans le nom de Jésus-Christ. Vraiment, je suis encore ravi de vous voir aujourd'hui à la rencontre de notre nouveau numéro de notre émission Ciel Ouvert qui est toujours présenté par votre journalité de la presse Jonathan Bango et derrière la caméra ce DT Image Mukendi. Vraiment là où vous êtes, je vous invite de s'abonner massivement sur votre chaîne Mérodi TV et Arc 25 TV. Chers fidèles téléspectateurs, aujourd'hui nous allons vraiment développer, entretenir un grand sujet qui est un livre inspiré de Dieu. Aujourd'hui, avec vous, nous allons découvrir c'est quoi ce livre qui est inspiré de Dieu. Est-ce que c'est le Coran? Est-ce que c'est journal de presse? Est-ce que nous allons vraiment découvrir à la voix de notre invité qui est le prophète Djouma Tabernacle, là où le message du royaume de Dieu est prêché. Vraiment, là, nous allons découvrir c'est quoi un livre inspiré de Dieu. Ensemble, nous allons découvrir sur notre numéro de l'émission Ciel Ouvert aujourd'hui. Vraiment, sans plus tarder, je ne peux pas passer sans pour autant être reconnaissant à tous ceux qui nous suivent partout à travers le monde. Là, je vois à Kassia Lokangen à Paris. Je te fais vraiment un coucou. Je salue l'administrateur Gracia Naloulou et CG Etienne, Maman Marlène Djouma, Israël Djouma apôtre. Vraiment, je suis avec vous et on est ensemble. Sans oublier le sécurité du prophète. Prophète, avec votre sécurité simplice, je te salue de loin. Je salue tous nos fidèles téléspectateurs de l'Angola. Je sais que Akunangola, Bob Matumona, je suis vraiment très ravi, mon frère, de ce que tu es en train de faire pour cette émission Ciel Ouvert. Naebi ke na Angola, bazolanda vraiment biso, tope sibino mbote makasi. Na portugais, to ebite nini tokoloba, mais mbote vraiment ebele. Mbote ebele na bana nyonso ya RDC au bavani na Suisse. Là, toujours restez branchés sur votre émission Ciel Ouvert. De tes images, je te salue et je salue Belleville Tezo, là où vous êtes, vraiment un coucou. Très chers fidèles téléspectateurs, sans plus tarder, nous allons entamer notre sujet qui est un livre inspiré de Dieu avec notre invité qui est avec nous au plateau. Dieu, prophète Djouma Tabernacle, to yebi na ministère na yo oza vraiment côté ya le message du royaume de Dieu yango eza vraiment prêché na kati ya ministère na yo yango to sepe lisusu ko yamba yo vraiment na plateau na biso ya lelo bongo ba téléspectateurs na yebi place baza vraiment béni. Mais sujet ya munene oyo memeli biso vraiment un livre inspiré de Dieu to lingi to yeba parce que ba livre eza ebele oyo pe batu misusu bazolobaki ya bango pe eza inspiré tout soit exemple ya Coran parce que Coran pe eza livre oyo na part ya ba musulman balobi eza pe livre inspiré de Dieu. Alors na livre inspiré de Dieu olingi penza oyebisa bana na Nzambe nini? Merci mingi po na mutuna wana, merci po na balandi bipai nyoso bozali Nzambe na nguya ayeba kobatela ayeba kosunga bino po na émission oyo. Parce que cette émission est comme ma transformation na vie à batu ebele et comme ma changement pe batu mingi bakozala béni na kat na émission oyo tango nazo kolobake la Bible ezali ensemble de livres eza bibliothèque ezali livre de livres ba livre ebele esangani na livre moko ba bengi yango la Bible ezali bibliothèque ensemble de livres. Ce qui n'a l'objet que ezali livre inspiré engi kolobake molobeli pe mokomi ezali yemo konzambe zambe nde aza molobeli maloba nyonso oyo ezali na kati na Biblia ezali maloba oyo euti na mutute ezali maloba oyo euti na Nzambe maloba o Nzambe alobaki na Abraham maloba o Nzambe alobaki na Isaac alobaki na Joseph maloba oyo alobaki na ba prophète
maloba oyo alobaki na bantoma. Alors maloba wana basangisi yango esika moko, c'est ce qu'on appelle babengi yango la Bible. Maloba Nzambe alobaki ko banda jardin d'Eden, alobaki na Abraham, na Isaac, na Jacob, alobaki na ba prophète, aye koloba na Jésus-Christ Nazareth, alobi na ba apôtre, ensemble ya maloba wana molobeli azaka kamoko ezali kaka Nzambe nde aza koloba na batu pe bazali kokoma yango. Ya solo lokwa tozo lobela livre ezali oyo batu bakoma. Mais tout monde a livre nyonso ezalaka na grand thème. Tout le monde a ba précis de grammaire, tout le monde ba Korah, tout le monde ba livre ebele. Livre to Bible, livre o eza inspiré. Grand thème ya Bible, to Bible vraiment elobelaka nini comme grand thème na yango. Merci mingi pona mutuna. Thème ezaka moko. Makambo nyonso ezala oyo Nzambe alobaki na Abraham, na Isaac, na Jacob, na bantoma. Maloba nyonso wana eza koloba kaka Jésus de Nazareth. Eza koloba kaka Jésus. Parce que Ancien Testament ezali koloba pona koya na Jésus. Après Nouvelle Alliance ezoloba makambo mibale ezali koloba tango Jésus aza na biso pe la seconde venue. Nde ezali conclusion ya Bible mobimba baza koloba Ancien Testament bazo koloba pona koya ya Messie ya Jésus. Après Jésus tango ayeye moko, après bazo koloba sikoyo pona seconde venue nde conclusion mobimba ya Bible oyo aza acteur principal ya Bible ezali Jésus de Nazareth. Alors pour to yeba vraiment que Bible lokola olobeli Bible lokola les livres ou les inspiré et loko nini vraiment ba détail nini zo ndimisa oyo ko ndimisa ba landio bazo landa biso ba musulman ba bouddhiste pe ba religion musu o bandimaka Bible te nini vraiment oyo ko ndimisa bango que Bible eza mukanda o eza inspiré de Dieu. Merci mingi pona mutuna wana. Naza koyebisa ke Bible eza buku moko ezali inspiré parce que makambo eza na Bible ezali bisakoli eza prophétie. Nakokoloba par exemple mukanda ya Esaïe balobi ete Masia akobotama na vierge. Maloba wana elobami 712 ans avant Jésus de Nazareth. Avant Jésus aya 712 ans baza koloba ke Masia akobotama na vierge pe akobotama na Bethléem pe bilei oyo akobanda kolia pe liwa na ye ndenge akokufa. Alors ozomona bisakoli nyonso wana ozomona ke livre wana eza livre moko ezali inspiré pe ba auteur bato ba komi ba Bible bazali génération moko te. Ozomona bato avec des générations différentes mais bazolo bandenge moko avec le même esprit. Ozomona ke livre wana eza livre ya Nzambe pe na koyebisa ke buku oyo etekamaka mingi na monde eleki ba buku nyonso ezali Biblia ezali kotekama ya koleka pe prophétie nyonso oyo eza na kati na Bible oyo ekomama na kati na Bible prophétie nyonso ekokisama prophétie kaka moko oyo ekokisami nano te c'est l'enlèvement. Prophétie nyonso ekokisama oyo etikala ekokisami nano te c'est l'enlèvement. C'est pourquoi nakoyebisa ke Bible ezali livre inspiré de Dieu eza buku ya Nzambe. Mais comment Bible est inspiré de Dieu pendant que tozomona ba Jacques, tozomona ba Matthieu, tozomona ba Luc, baza batu le roi biso ba komi ndenge pe tokomaka journal nyonso tout oyo tutangaka. Mais comment tokokyo lobaki eza inspiré parce que tozomona kuna na Jean ba lobara mingi épître selon Jean, épître selon Marc. Bon, et loko ni penze ko ndimisa biso parce que eza mukando oyo komami na maboko ya batu ndenge batu nyonso bakomaka mikanda nyonso. Merci mingi. Bible balobi c'est poussé par l'esprit nde batu bakomaki Biblia. Pena koyebisa ke Bible ezali buku moko ezali ya Nzambe a force ba livre mususu okotanga na ba journal okotanga livre ya géographie okotanga ba syllabus et comme ma transformation na vie ya mututé. Mais ndenge Josué alobaki na Josué chapitre 1er verset 8 balobi tangaka Bible tongo midi pokwa pour être vie na yo ezwa transformation. Bible ezali buku moko moto soki oza kotanga yango vie ya moto eza ko se transformer
ozali komela diamba kotika diamba tango ozotanga Bible, ozalaki mutu ya misala mabe otiki, ozalaki mutu moko, ozalaki mutu mabe okomi mutu malamu. A force ya kotanga Bible, c'est pourquoi nazo koloba ke Bible ezali buku ya Nzambe parce que tango za kotanga Bible ya pamba ozali komona changement pe mutu tango za kotanga Bible aza ko se retrouver na kati. Eza koteya yo, ozomona ba faiblesse na yo, ozomona bulembu na yo, ezali kolobela yo na tango oyo mutu azali kotanga Bible. C'est pourquoi Bible tolobi ezali inspiré, ezali liloba na Nzambe, tango za kotanga eza koteya yo, tango za kotanga eza ko transformer yo, eza ko changer vie na yo, ezali ko élever yo. Tanga mukanda oyo poete otombwama ozala élever okende liboso. Mais eza mukanda o batu bakomi na maboko na bango. Merci mingi po na Biblia bato bakomi mais makambo bakomi eza ya bangote ezali maloba ya Nzambe bazali inspiré na Nzambe. Bo baza kokoma baza ba simple écrivain mais mokolo maloba ezali moto oyo aza kokoma te, mokolo maloba ezali Nzambe. Parce que ça lolenge mibale moto oyo azali kokoma journal ezali ko uta na makanisi na ye na motema na ye, mais moto oyo akoma Bible azali simple écrivain aza kokoma mais makambo aza kokoma kuna eza ya yete, makambo aza kokoma ezali ko uta na Nzambe. Makambo oyo azokoma euti pa na Nzambe. Malgré Bible ezali livre inspiré de Dieu, mais Bible yango moko tomoni balobi ezali couteau de double tranchant. Ezoboma, ezobongisa. Mais comment eloko oyo et comment mi ezali inspiré na Nzambe, mais yango moko koto ezoboma koto ezobongisa na place wana eza penza nini? Merci mingi pona mutuna wana Bible balobi ete ezali mbeli ya mino mibale. Ezali kolobake na kati na liloba na Nzambe ekoki kopesa yo bénédiction ekopesa yo malédiction. Soki ozali kosale la parole de Dieu ekopambula yo, ekoelever yo, okozwa ba grâce, okozwa ba faveur. Mais soki osaleli yango te, obi osaleli yango na ndenge ya mabe, na kati na Bible toza na bénédiction, toza na malédiction. Na ba oyo baza kosalela na ndenge ya mabe, na ndenge Nzambe alobi te, na tango wana bakozala maudit. C'est pourquoi balobi Bible ezali mbeli ya mino mibale, toza na bénédiction na batosi, na bato baza kotosa te, bazali na kati na malédiction. Parce que Nzambe azalaka na biloko mibale mibale, tozali na butu, tozali na moi, tozali na malamu, tozali na mabe, tozali na mubali, toza na mwasi, toza na bénédiction, tozali pe na malédiction na kati na parole de Dieu. Bénédiction eza pona batosi, malédiction ezali pona ba oyo bakotosa parole de Dieu te, na tango wana bakomona malédiction ya Nzambe. Yango nde bozwi lelo explication ya koyeba ke Bible malgré et tolobaka ke eza mbeli ya double tranchant, eza na lolenge ya kosalela yango. Soko osalela na ndenge ya malamu ekobikisa yo, soko osaleli na ndenge ya mabe ekoboma yo. Mais prophète tozolobela livre, toyebi livre eza na ba chapitre, livre eza na ba verset, mais Bible eza vraiment munene ebandi na Genèse tin Apocalypse. Mobimba nango wana ekoki ko contenir combien de livres? Po na nyonso kobanda Genèse ti kokoma na kati na Apocalypse tolobi ke Bible eza bibliothèque, eza livre de livres. Engi kolobake kobanda Genèse ti kokoma na kati na Apocalypse ezali na ba livre ebele o eza kuna na kati. Alors na kati na ba livre nyonso wana eza kolobaka ka ezaka na esprit moko, eza koloba mutu moko, eza koloba kaka na Jésus-Christ Nazareth. C'est-à-dire eza ba livre ebele, Bible à soi tokoki kobenga ngo eza bibliothèque, ezali ensemble de livres ebele oyo ezali na kati, ezali na ba livre, ezali pe na ba chapitre, ezali pe na ba verset.
Ya solo lokwa tozolo bela livre oyo eza inspiré de Dieu malgré ekomamaki na batu toyebi ke ekozanga te kozala na mwa histoire. Ya solo prophète moi historique muke ya Bible po toyeba penda origine ya Bible e uti wapi po eya kokomela biso le Zambi apambola pona mutuna wana parce que batu mingi balobaka ete Biblia ezali na contradiction. Bible ezali na contradiction te. Parce que langage ya Nzambe na langage ya mutu ekeseni eza très différent. Langage ya Nzambe alobaka toujours na masese. Biso bato tolobaka polele. Au même tango Nzambe ayaki na mokili, obengi Jésus na Nazareth na ba apôtre, azalaki koloba soki alobi ba apôtre il faut baya lisusu kotuna explication ya makambo oyo aza koloba. Eleki koloba ke Nzambe alobaka toujours na masese po bato oyo baza ba eli, oyo baza ba ponami ba comprendre, oyo baza ba ponami te ba comprendre te. Eza lokola nguba soko pese bato nguba okopesa bato na poso te. Nguba il faut longola poso obwaki olesi ko mbuma. Alors na Bible balobi toza na logos, toza na les écritures, toza na rema. Rema elingi koloba révélation. Alors Bible eza na révélation. Ezali na makambo mususu ndenge komami, ezali lolenge oyo oko interpréter ndenge wana te. Alors na tangu wana introduction ezate. Nakoloba par exemple pona ba Matthieu les 4 évangiles. Ceux qui moto amoni événement, batu nyonso ba expliquer ndenge moko te. Événement moko koleka, oza wana boza ko assister ndenge événement zoleka, mais ezaka ka événement moko boko expliquer, mais moto na moto aza na façon na ye oyo ako expliquer pona les 4 évangiles, mais pona ndimbola par exemple pona jardin d'Éden, pona péché originel, ba musu balobi baliaki pomme vert, ba musu baliaki musuni, ba musu baliaki boy oyo biso toyebi vérité. Balobi ete njete nyonso ya kati kolia te. Njete wana ezali njete tozomona te ya savoke eza mutu ndenge parti ya kati ezali le sexe. Balobaki na sexe, balobaki na Eve ke tant que ba autorisé na noté okoyeba mobali te okoyeba mwasi te. Alors eloko yeye kosalema nde na eleko wana na tango wana na créature ya liboso nyoka azalaki exactement lokola biso bato, mais azalaki toujours voisin, azalaki toujours pembeni ya mutu. Yango meme tomonaka ke mwasi nyonso oyo azalaka toujours pembeni ya mobali songolo abimaka naye. Yango tomoni nyoka asalaki nde ekobo na Eve nde babengi yango péché originel, ezali nde likambo ya pite, ezali likambo ya ekobo, eza problème ya révélation. Bato baza na révélation nde bayebi likambo wana, mais mutu oyo aza na révélation te azoloba kolia musuni, mais okolia musuni ndenge nini? Moto soki ale eloko akosimba nde na munoko, moto soki ayebi musuni okoti na chambre, okoti mwana ayebi musuni, komona ozosala nini? Asimbi munoko parce asumuki na munoko. Mais Eve asimbaki munoko te, mais asimbaki sexe na ye parce que sexe yango nde esumukaki. Yango tokoyebisa ke Bible eza na contradiction moko te. Bible au contraire eza kosencorde kobanda na bagénération oyo eza ya kokesana, mais eza kotambola kaka na même esprit mpe na lolenge moko. Vraiment soki eza bongo Bible ezotambola na même esprit na lolenge moko, prophète Djuma, pourquoi ba écrivain ya Bible au lieu basalela logos to rema, pourquoi pas bakomaki Bible qui est facilité mutu nyonso soki tomoni eza place bazolobela bidon bakomi bidon, soki bakomi nzete bakomi nzete? Pourquoi bakomi yango na il faut esenga révélation et puis esenga écriture? Pourquoi? Merci mingi pona mutuna wana, batu mingi batunaka mutuna wana pona koloba pourquoi Nzambe alobaka ka polele batu nyonso ba comprendre, mais soki ezalaki bongo nde toza na église te, nde mutu na moto azali na église na ye, pe mutu nyonso même aza prédicateur te, aza prédicateur. Soko lelo oyo
tozali na bato oyo toza na baprédicateur parce que baprédicateur wana baza inspiré de Dieu. Soko lelo oyo toza na bato mosusu baza bamécanicien, bamosusu baza bamécanicien te parce que mécanicien ayebi mosala na yebi moteur. Alors soki ezalaki ete mutu nyonso ayebi kobongisa kofungola moteur kosala yango engi koloba ke mutu nyonso alingi azala mécanicien. Engi koloba ke ezali pour les élites, ezali makambo mosusu nzambe abombi yango mpona basantu oyo alobi biloko oyo abombi yango de génération en génération me apesi yango mpona bana na ye. Mpona bana wana tobengi yango ce sont les élites oyo nzambe abombeli bango barévélation po bato oyo bazali ya ye te bakoka kocomprendre te bakoka koyeba te. Vraiment bacomprendre te bayeba te. Chers fidèles téléspectateurs, comprenez, nous avons de comprendre c'est quoi la Bible, parce que c'est un livre qui est vendu beaucoup dans le monde. Et je te kamami, c'est un livre où il y a beaucoup de nyonso. Même il y a des musulmans au coup de la Bible. Même il y a des bouddhistes au coup de la Bible. Alors il faut comprendre pourquoi Bible livre wana et l'ogoni pele sala qui est inspiré. C'est pour cela Ozolanda notre invité a vraiment pour éclaircir pour toyeba malembe ndenyenini Bible ezali livre ou ezali inspiré na Nzambe. Vraiment prophète toza toujours na sujet na biso toujours la Bible ils ont inspiré na Nzambe. Mais ce qui totali tozonga mwa muke na sima lelo yo tozongi nazonga mwa muke na olobaki mpona catholique na protestant. Catholique lelo tozomona bazosalela baza na livre tombe bazosalela Jérusalem bazosalela sainte livre mais livre catéchisme wana eza yango te bazosalela na place wana tomoki kolobani. Est-ce que c'est pour tromper bana na Nzambe ou bien eza kaka ndenge makambo ezokende? Merci mingi mpona motuna wana ndenge mpona livre oyo ba église catholique ezali kosalela nakoyebisa ke Satan a une église. Église ya Satan babengi yango église catholique romaine. Alors bango bazali kobalula parce que mensonge eza nini? Mensonge eza vérité erronée. C'est-à-dire bazwi kaka vérité wana bakakoli yango. Nde yango église catholique aza kosala azwi kaka Bible oyo bayebi eza vérité azwi makambo na ye mosusu abaluli yango nde esika oyo azali kokosa bato mais na esika wana baza koutilize lokuta mpo bayeba kokosa bato mais babengi yango catéchisme. Vérité ezali na kati na la Bible la sainte Bible kuna nde vérité ezali ndenge naza koyebisa yo même bamusulman Coran ezali Bible Ancien Testament. Okomona même babouddhisme même église des noirs bato nyonso wana bazali kocritiquer Bible mais baza koutilize Bible baza toujours na référence na bango ezali Bible référence ezali Bible référence eza Jésus oyo azali le centre oyo azali moteur oyo acteur principal ezali ya Bible yango tokoyebisa yo ete Bible ezali buku moko na kati na écriture bonzambe eza na kati parce que maloba oyo eza na kati na Bible eza maloba oyo eza na nguya eza na puissance eza na ba effet. Soki ozwi parole de Dieu otia yango na kati na motema na yo mpe ozwi parole wana prononce na motema naza koyebisa eza arme monene oza kodétruire misala ebele ya molili ya monde de ténèbres. C'est pourquoi omoni baeglise ya lokuta baza koevite yango baza kokima la Bible parce que bazali bato ya molili bazali kobanga lumière ekota na kati na monde na bango lumière ekota na église na bango. Vraiment bazobanga lumière ekota na église na bango tolongola te tobakisa te mais kotala biso moko ba chrétien toza kosalela Bible yango ondire na bitumba soki toke kote oyo kote mosusu balobi
ba démon misusu balongwaka na jeûne et prière. OK, côté ba témoin de Jéhovah balobi jeûne et prière etali bango te. Jésus déjà jeûna pour na bango. OK, côté misusu l'église misusu bango balobi veillée de prière batu balalaka. Ozomona te que livre wana kaka moko mais façon oyo bana na nzambe bazosalela yango ezali vraiment correct to eza correct te tolongola te tobakisa te nini tokolongola te nini tokobakisa te. Merci mingi mpona motuna wana mpona makambo etali interprétation ezali etumba moko monene yango moni na Ancien Testament ezalaki toujours na souverain sacrificateur azalaki kolata Urim et Thummim. Urim et Thummim ezalaki pièce moko oyo sacrificateur azali kolata moto soki oye na interprétation ebongi ointerpréter liboso ya nganga nzambe soko moto epeli alobi interprétation na yo eza ya solo soki epeli te oza moto ya lokuta. Alors lelo oyo Urim et Thummim ezali la saine doctrine mais yaka na yo na interprétation mais interprétation wana soki ezali na kati na saine doctrine te naza kolobaki ezali satanique eza ya lokuta. Nakopesa exemple yo ozoyebisa bato ke moto po abike po ali adongodongo mais prouve biso na Bible kasi nini ekomami yo lobi ete moto po abika il faut amela pétrole il faut amela jus lakisa biso na Bible ekomami place nini makambo nyonso oyo moto aza koloba ata moto alobi ete aza inspiré de Dieu bato mosusu balobi ete nzambe alobelanga face à face alléluia mais il faut ezala en concordance avec la Bible. Soki ezali na Bible te makambo ezali koteya naza koyebisa ke directement ezali satanique olo ayebisaki bato oyo ata angelu na nzambe akiteli yo aye koteya yo makambo oyo eza na Bible te alobi ete ange wana afingama ofinga ange wana aye koteya yo makambo oyo ezali na kati na Bible te. Alors nakoyebisa ke interprétation mutu nyonso aza habilité mpona kointerpréter te mutu akoko ye nde ainterprétaka yango. Alors bato baza kointerpréter na théologie parce que eloko etie mobulu mingi eza likambo ya théologie. Théologie eti mutu mpona makambo na nzambe mutu moko boye parce que mutu po azala serviteur de Dieu ezali po mutu atanga théologie azwa licence ya théologie abimi pasteur non mutu azali né serviteur de Dieu on est né pasteur ozali né évangéliste ozali né apôtre prophète mutu abotamaka donc mpona kokata te toloba bato basali théologie nde bakotisi mbutu na interprétation ya écriture ya Bible. Merci mingi mpona likambo wana ya théologie na koloba mpe théologie na moto oyo oza déjà na don oza na likambo na nzambe nzambe abiangi yo soki olobi ke otanga théologie ekozala mabe te me bato oyo baza na likambo te oza na yo na don te oza na yo mosali na nzambe te bon lokolo olobi bon apôtre tel asalaki église asombi jipe asombi mutuka nga mpe misala eza te mikolo église oke kosala théologie premier graduat ti ozwi licence obimi pasteur parce que en théologie non okomi pasteur non yango te yango nde bayela sikoyo moto ya maladi bondela moto ya maladi abika parce que otangaki théologie kosimba te. Théologie ezali malamu na bato baza na don oza déjà na don ozwi na déjà appel ya nzambe soko bakisi mpe po balobi likolo ya foi okobakisa mpe connaissance eza nango mabe te mais bato oyo baza na don te bato baza na likambo te omoni nde babomi interprétation ya Bible bato wana nde babomi interprétation ya Bible baza bazwi intellect bazwi intellectuel mayele ya mosuni batie yango na Bible oyebi ke na kati na Bible tozalaki na Kaye na Abel bakoyebisa ke Satan c'était l'animal le plus rusé elingi koloba ke moto wana azalaki na mayele koleka Satan aza na mayele ebele ezali mpe na baoyo baorateur bazali baéloquent bayebi koloba
mais makambo bazoloba wana baconférencier bazosala baconférence ya minene mais baza koloba ayebi koloba bien mais azwi apele na nzambe te parce que koteya même un enseignant akoprépare liteya na ye abati na chere atei ndenge bapreparaka liteya mais liteya po epesa vie epesa bomoi edelivre bato bakangulama oteyi après koteya moto alobi banda lelo nakomana lisu likaya te oteyi après koteya alobi ete natikiki ndumba oteyi après koteya moto abuki sime na ye po ete bamakangu nyonso bazali babenga lisusu te poza na pele na nzambe moto oyo azali ne balobi Jérémie avant libumu ya mama na yo nakomisaki yo prophète meme na misala ya mokili tozali na bamécanicien oyo abotami na mécanicien mais nakoki koloba par exemple bamétis plupart ya bamétis bazali na eloko wana inné mais toza mpe na badocteur de la Bible. Oui, tozali docteur de la Bible. Docteur de la Bible oyo ya kobotama bazali docteur de la Bible oyo atangle yango place te mais azali inspiré soko a expliquer likambo na baécriture na yango ezali normal yana eza na établi ya Bible na logos to na rema moto oyo babengi docteur c'est un enseignant azali moto oyo aza kolakisa bato makambo na nzambe tokoloba prophète akokoloba par exemple point songolo alors docteur nde akomema bato na Bible makambo oyo prophète aza kosakola prophète aza koloba tala eza na Bible sika boye tala elekaki mpe na période boye mpe na ntango boye likambo na chapitre na yango na verset na yango moto wana babengi ye le docteur de la loi azali moto oyo aza inspiré na Bible amela Bible mokimba événement nyonso likambo nyonso ayebi yango eza na kati na Bible aza enseignant akokolakisa bato la saine doctrine kolakisa mateya oyo Jésus atikaki na bantoma na ye yango tobengi yango la saine doctrine soki moto aza koteya la saine doctrine moto wana nde aza beni moto wana nde akopambwama moto wana nde aza na lobiko na Nzambe. Un livre inspiré de Dieu mais livre yango oyo eza inspiré de Dieu bit nango eza nini importance nango mpona biso eza vraiment mpona nini. Merci mingi mpona motuna wana importance moko akopesa ya Bible ezali Nzambe afana na kati na moto. Importance ya Bible tango ozali kotanga Bible eza lokola ozolia tango oza kotanga Bible oza kolia bilei wana tango ekote na kati na nzoto na yo okotisi Nzambe parce que balobi la parole c'est Dieu. Alors tango ozali kotanga Bible okotisi parole na kati na motema na yo Nzambe afande na kati na motema na yo okomi efandelo to tabernacle ya Nzambe sika Nzambe afandi susi ya Nzambe na Bible ntu Nzambe afana na kati na bomoi na yo soki Nzambe afandi na bomoi na yo obela te soki Nzambe pase balobi présence ya Nzambe ezali absence totale ya Satan soki Nzambe afandi na bomoi na yo échec ekozala te maladie ekozala te pauvreté ekozala te okozala na esengo okozala na kimia mpe mokolo na suka sans problème okozala leve okokota na mboka na Nzambe à partir ya parole de Dieu ozali koyoka parce que porte d'entrée ya parole de Dieu tozala na parole parlée la Bible parlée ezali ntango moto aza koteya ntango aza koteya oyo ezali porte d'entrée monene ya parole de Dieu ezali matoi ezali porte d'entrée oyo parole de Dieu kote na kati na motema na yo tango parole de Dieu kote na motema eza Nzambe akote na motema na yo Nzambe soki afandi na motema na yo okobela te okoeshue te makambo nyonso ekobongo okende liboso mpe okomona transformation na kati na vie na yo. Vraiment l'importance de la Bible c'est pour nous transformer pour que nous soyons vraiment un corps tabernacle comme notre invité le prophète Juma tabernacle c'est-à-dire Nzambe kati na moto Ecclesia aza kolakisa lolenge elilingi ya Ecclesia topé église le tabernacle c'est ça but ya livre oyo ezali inspiré comme 2 Timothée dit
eza mpona koenseigner, eza mpona koredresser, eza mpona kopesa sagesse, eza mpona kotransformer mutu. Vraiment, la Bible a une grande mission, a un grand travail à faire dans notre vie, dans notre âme, dans notre esprit. Et surtout, la Bible peut transformer une personne sans valeur. Il y a coupé ça et valeur, namiso ya batopé et tombolier. Vraiment, chers fidèles téléspectateurs, nous sommes vraiment à la fin de notre émission. Là, vraiment, c'était votre émission Ciel ouvert au micro de votre journalité de la presse et derrière la caméra de images. Mais nous ne pouvons pas nous séparer sans pour autant écouter le mot de la fin de notre invité. Prophète Djouma Bandeko Bazolandayo, tu éviter Nagnon son Oyomemela Kibiso Lelo, un grand sujet autodéveloppé, un livre inspiré de Dieu, Olingi Penza au Lobanini comme mot de la fin na Bandeko Bazolandayo. Merci mingi pona balandi nyoso na temps kitoko okorekisi na biso elongo na koyebisa oboye moto il faut azala na Bible zala na Bible be livre oyo il faut otangaka yango mikolo nyonso na koyebisa ke il faut kosalaka effort au moins na mbula moko otangi 2 fois de Genèse à l'Apocalypse. Alors kosala yango il faut salaka yango otanga au moins 10 chapitres par jour. Mokolo na mokolo, pesa 10 du temps. Pesa 10 du temps, au moins 2 heures du temps par jour pour être otanga ka Bible. Na tango zali ko sala yango, naza ko yebisa ke dès que Josué chapitre 1 verset 8, alobi tanga ka mukanda o méditer cet livre jour et nuit, na tango wana okozwa récite na kati na domaine nyonso. Mais na ko yebisa ke eloko ya sika na mokili ezate, réponse ya makambo nyonso na kati na mokili oyo efane na kati na Bible. C'est pourquoi epesaka sagesse, epesaka bwanya, epesaka ba réponse na vie. Yango naza kosenga na mutu nyonso ozaka na Bible te, somba Bible, bandeko basi oza na kabelo, teka kabelo, somba Bible, oza na téléphone, teka téléphone, somba Bible, yo ndeko mobali, somba Bible, tambola na Bible, cadeau monene kopesa na bana na yo, c'est la Bible. Vraiment un bon cadeau ya kopesa na bana eza Bible. Vraiment to sepeli lisusu na oyo invité na biso le prophète Djouma Tabernacle, là où le message du royaume de Dieu est prêché par Djouma Tabernacle. Vraiment to sepeli prophète na éclaircissement oyo pesi na sujet à lelo sur un livre inspiré de Dieu. Ola kisi biso pena lolenge livre wana eza inspiré. Vraiment to kutani na mikolo ekoya na bolingo kolo Yesu.